Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chérie, nango kima nini yango mbangu Eh papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te pardon chérie. My baby, meliti. Baby, me waiting now. Baby, meliti. Baby, me waiting. What you better, my baby. Baby, me waiting now. Congo check check TV. Ya papa Sibu Mutombo donc eye mabe tous abonnés donc bandeko na ngai ya poto ya Afrique du Sud ya wapi tous abonnés Congo check check TV toko makasi Sibu Mutombo mobala mbinga pembe Eh, yoka ba lèvre lokola mafuta nzoi. Congo check check TV kitoko makasi Misako makolo koloba te. Te. Merci beaucoup, chers amis internautes, abonnés à Congo Check Check. Check Check nde makambo, Check Check nde tozo solola. C'est-à-dire que tozo continuer kaka ko sepelisa bino. Merci na bino nyonso po bopesa biso opportunité, biso na bino toyebana, boyamba biso na bandako na bino, bozala musika de partout que vous êtes, biso tozo wana pona kosala musala. Merci na ye moko le big boss ya Congo Check Check. Boss Sibo Mutombo epai ozali mbote mbote lisusu parce que yo sali ke Congo Check Check eyebana po biso pe nga pe Ritso Kende lelo na yebana. Yango toza kaka na série ya ko continuer kolobela oyo etali bongo bo mwasi, etali bongo bo mama. Yango ba mama bazali très important pour na nation na biso, bazali très important na monde. Sans mama biso toko exister te, ezala mibali, ezala bango moko pe ba mama. Yango biso lelo toko solola na za bongo accompagné na mama José, yende toko luka un peu solola na ye par rapport ya sujet ya lelo. Na kopesa déjà mbote na mama José, apesa bino ba abonné ya Congo Check Check mbote. Mbote mama José. Mbote papa. Nayebi ke ngai na yo nde toko solola awa na sujet na biso ya lelo oyo ezali bongo kibo mwasi. Oui papa héritier, nasepeli penza penza po komona yo na émission mikolo ebele tozokutana te. Toza na esengo penza mpona kolobela basi na sujet oyo toza na ye. Tozokende pe kopesa balandi na biso mbote, baoyo balandaka biso mingi vraiment pe bakomelaka biso lokola na Londres, mama Jackie Deprocri aza na Londres, mwasi mayele, mwasi abwanya ya yo yango wana. Nazokende pe kopesa papa Mukanya wa Mukanya na Italie, wana azalaka mwana mama na ngai. Napesi bino mbote mingi. Merci beaucoup. Apesi bino mbote na niveau ya Londres, bino nyonso wana ezali bongo mama José nde toko partager moment oyo toza nango. Mais sujet na biso pona ko rappeler bino sujet na biso ya mokolo ya lelo ezali oyo tozolobela bongo ndenge nini pona nini ba mama oyo ya lelo babali bazali komela masanga. Est-ce que ezali vraiment important que moi sabala amelaka masanga? Hein, bino nyonso ba abonné à Congo Check Check sujet na biso ya lelo ezali bongo boyeba est-ce que moi so aza na ndako bien moi so abala, est-ce que ata moi so abala teza important que amelaka masanga? Po habitude tokomona lelo basi bakomi komela plus que mibali. Yango mama José, est-ce que vous êtes d'accord na sujet wana que moi si akoki komela masanga ezali obala, ezali obala te? Nazoseka nano papa héritier, masanga eza mabe te. Mwasi akoki komela masanga, mais emeleli nde eza mpenza mabe. Tozomona pe biso nyonso toza awa, toza basi, eza na bato mosusu nature amelaka na ye masanga te, eza na mosusu pe amelaka lokola na ba fête, lokola na ba makambo ndenge na ndenge, akozwa pe mwa bière moke ameli, wana eza mpenza problème te. Mais masanga oyo mpenza oyo bakomeli biso oyo tozolobela awa nde masanga ya mabe. Masanga ya mabe, ozomona mama a di perdre na masanga. Mama akozala lamuki na tongo, papa héritier nano abrose te, azwi molangi abandi komela na masanga wana, na masanga wana, na ndenge papa akobima, akobima ke ye kuna aza te. Ti tokoma ata na ba onze heures wana afatike alali. Bana na ye mosusu po ake kozwa ata bana wana ndenge bakendaka kozwa, azokoka kokende te. Mpo na nini? Akomi na kwiti. Kwiti wana elingi etika ye na ba 15 heures wana, moni mama alamuki wana aza na temps ya kosukola te, brosse na monoko atiaka lisusu te. Mama akomi kaka mila ata masanga yango na mboka na bango eza mpenza gratuit, bamelaka mpe masanga na mayele. Mama José, mutu lara asepela amela masanga, seke amoniki masanga etiaka ye à l'aise, yango omoniki ele mosu akozala consommer na ye masanga. Est-ce que yo ozokondane bango mpo est-ce que yo nano omelaka masanga yango? Papa, Bible eboyi masanga. Bible elobi mpenza ke mwasi ya fo alangwa Molimo Mosantu ana mwa masanga te. Masanga eza mabe. Okoki komela verre moko ata mpo lokoka appétit, okoki komela bomimi na mobali na yo na bafete, okoki komela. Mais oyo masanga na ndako, yo omikangama ozomela masanga sans contrôle. Et puis soki otali bamama wana bakendaka epai te na vie na bango, milango wana heure nyonso azalaka na temps mpe ya kolala mobimba te. Contrôle ya bana ezalaka te, mama atalaka lisusu bana te na kati ya ndako, na ndenge bakoya na classe, na ndenge bakosala bosala nanu mwa nani pâte wana, pâte wana babengaka soki pâte ya nini nayebi te, soki ya mika te, babosala nanga pâte wana, bana basabeti pâte wana, bana balie. Mama azala papa na bino etali ye na ndenge basi mibali kuna balambaka. Papa mpe aye amoni bongo, asali mpe soki nini wana, alie, esili. Mama aza kaka amela oyo, soki asilisi azwi appareil, abandi kisongisongi, basolola na baoyo mabe, atika oyo mabe na masanga. Mama azozwa temps ya kosukola te nzoto na ye moko. Mama akomi kaka ndenge wana, ndenge wana akei komibwaka, alali. Bato mosusu ke na bamama ndenge papa oyo auti koloba na pasi na motema. Papa alobi ke bamama, mama José, ekomi ntina niveau ya bana bakei kotala mama banda avandaki na kive, akei toilette na kwiti wana, banda avandi na kive wana, asali boye lokola moto azolala. Mwana akei afongoli porte, mwana akimi. Na ndenge nini yo mama mpenza oza na ta ya koprier te, ozolala, olamuki na makasi na yo? Mama José, na kati yo te, mais eza mpe na bamibali oyo basepelaka basi na bango bamela masanga, bazali mpe. Mais soki ezaki ebongo famille bongo, mobali alangwaka, mwasi alangwaka, soki nana kopesa moninga conseil? Kasi ebandaka kaka yo soko milango mikolo nyonso. Papa akomi na souci te, aya na ndako amonaka désordre, kanda wana azwi molangi mpe ameli, azotala ye nde boye. Ezalaka bongo te. Papa akomi kotala ndako na ye, ndako masanga ezodétruire ndako koleka basi oyo bokomaka ke o e basi oyo akei kolinga te, kaka masanga oyo oyo omela, adétruire ndako na ye moko. Omoni papa mpe akomi komela masanga mpe. Bapapa ebele balingaka basi bamela masanga te. Papa oyo ozolinga mwasi amela masanga, papa ya ndenge nini? Masanga bamelaka yango mpe na raison moko boye ke nazomela mpo nalia. Ndenge nauti koloba ke koki kozala masanga ya lelo, mama aza kaka na mwa kwiti, lobi mama azaka chaque jour. Papa Héritier, ngai nazoyebisa yo lisolo oyo namoni. Mama auti poto, bandeko balandi soni, tokei kopesa ye mbote. Tokoma kuna, tokomoni mama wana, tala saki. Biso tokanisi ne mwa parfum azopesa biso, soki nde nini, abimisi verre ka verre nini, tala molangi ya whisky oyo bakomaka jibe wana, tala molangi mibale elali wana. Biso kuna mpo na mali toyebisa awa na molunge oyo, biso toyei kozwa oyo oyo tomela mpo tokufa oyo tosala nini, sombele biso sigre, biso mena toza se te. Mama, yo okei mabe, yo okomi kotambola na saki, biso tokanisi oyeli biso biloko. Kasi bino culture na bango awa. Te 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 te, ayokaki soni. Biso nyonso totali ye lokola moto moko tomidi oyo te. Tolobi tala nde vi bakei koyokola kuna ya kotambola na milangi boye na verre ye moko. Omoni asanuna na masanga wana, misu wana ekomi lokola misu mibale, akomi lokola na misu na ye na oyo ya nyau, lokola atia soki erlanti wana na misu, misu ebebi, akomi kotambola kaka bongo. Alobi evi nini oyo tosolola boye, azosolola masolo, asolola oyo mabe, asolola bo agitation na masanga wana. Minute moke po na molangi mobimba wana. Totali, tolobi mama, tokei toye kopesa yo mbote. Totali, tolobi oyo mpenza na foyer na ye mpenza aza na éducation nini na ndako wana? Seke mobali na ye asalemba te, mpo wana vraiment alcool wana ekomi kobima ntina madusu nyonso ya nzoto. Ayoko moke moke, abimisi parfum na parfum wana na alcool wana, tobandi koyoka solo moko lokola soki nini. Tolobi basi ya poto vraiment. Totuni ye, tolobi mama kuna, alobi kuna kaka boye, biso kuna kaka masanga na bamalili wana, biso kaka masanga. Bongo mosala nini tokosala bino? En tout cas boza milieu reculé mpenza, boza ba Biso tobi eh, nzoka komela masanga nde eza likolo, eh, koboya komela nde toza milieu régulier. Biso tolobi ah, biso awawa mpenza tokenda kaka losambo, tomeli sikre na biso masanga tokomela na fete. Bino kuna bosambelaka te, bomisalaka bino moko, boza na ta ya kobondela te. Yo mama mobimba obondelaka te, kaka masanga oye nango mpenza na saki. Toyambi yo, bato bazoyamba saki bakanisi parfait, nzoka bamilangi wana ya minene ya whisky na verre na ye. Alobi e biso tozalaka moto na moto na verre wana, ekiri nini boza nango. Merci beaucoup, mama José. Pe mama ndamu nayebi ke mama José alobaka mingi, hein? Bokondane te mpo azopesa mwa conseil na bino nyonso bomelaka masanga. Eza mabe te, babi bomela ata mwa moko, eza bien. Mais bino mpe bandeko na biso bozowuta poto, bozoya awa na Kini, bozwi culture na bino kuna ya malili mingi, boye bomemeli biso awa. Ozotambola, ozwi verre, obemisi na poche. Awa mpe masanga bachanza ndenge akomela. Okomela masanga na bouteille na yo moko, verre ezalaka lisusu te. Yo ye culture wana oyeli biso awa. Toyebi ke bino kuna malili ezalaka mingi, biso elanga elanga na biso na ya bino eza ndenge moko te, hein? Soki oza mwasi, il faut koyeba ndenge komela na mesure. Bino mpe bapapa oyo botoleraka ke basi na bino bakonsome masanga, eza mabe te, mais faut botala mpe na degré nini. Yo mwa olangwe, mwasi alangwe, nani opesa moninga conseil? Bana éducation nini bakozwa, hein? Oyo eza Kini, bana Kini bavivaka na système ya Kini. Mais awa mpe nde eza awa, toyebi ke masanga ekomi bakomi kokonsome masanga na degré moko ezalaka te na kala. Biso toyebi mpe masanga ndo amelama boye te, mais lelo ekomi koleka. Mama José, eloko mpe tozobeta se te na oyo etali bongo, oyo tobengaka makambo oyo bakutana moziki. Moziki oyo tosala, moziki ekoma, tobengaka moziki esalamaka na bamoi. Mais moziki ya lelo oyo omonaki moziki, après moziki tomonaki bokende afanda, bakende afanda keke epa bamelaka masanga. Mais moziki ya lelo, okomona bato, moziki ekomosalama na butu, mwasi ya libala azoya na ntongo. Est ce que eza normal wana, yo etant que mama? Papa, balobi kuna baza na baréalité na bango. Oyokaka lingala wana, kuna eza monde mosusu. Muziki wana, biso awa toyebi ke bato basalaka miziki wana bazalaka lokola bafemme seules, nde bazalaki na habitude na bango wana na bazandu wana. Ezalaki mpe na Deuxième République oyo ya Kabila, oyo ezalaka lisusu te mpo makambo ebele ekufa mpe echangea. Mais kuna tellement baza na mwa makoki na bango, bakendaka miziki. Toyebi ke miziki ezalaka dikelembe, lelo ezokende epai ya oyo akolamba, aye na biloko wana. Mais toye komona ke na poto eza lokola mutualité ya champagne na whisky nde bakomi kobenga muziki wana. Ntango bazokende boye, il faut omela ndenge yo omoni. Conseil ezalaka te, bakoki koloba mabe wana te. Mosala eza kotonga mibali na koloba mabe, koyebisa baoyo baza yo oza yuma, epai na ngai ezalaka bongo te. Nyonso wana lokuta na nzele ya masanga. Ntango bazokende wana na masanga, na masanga, na muziki wana, omoni mama akomi lokola aza na prostate, moke moke akake na wese, moke moke kosuba mosusu na bilamba, azosuba te na bilamba. Baza na habitude ya bapantalon, leta abanda kosala boye na pantalon wana ekiti, akomi koyebisa moninga ngai awa na bebi, amoni yango normal, mais eza soni mingi. Na muziki ya lelo, komana mibali mpe bango kota bamuziki. Eza mibali na bango, c'est des ade oyo ya yo. Soki otiki ye, oyo ya yo mpe soki andimeli, bokendaka na ye, toyebi te ndenge bokei wana. Okomi bilamba ebebi, okomi kaka ye ngai awa na bebi, ozobeba yo mama mpenza. Otiki bana, tika ntango ozoya ba 4 heures wana, ozoya na ndako wana, yo kosala nini? Vanda kaka, oya ata na ba 10 heures. Oui, mama José, toza na babone na biso moko akomelaki biso, aza libanda, hein? Akomelaki biso, abala mwasi na ye, babala na bien, basali déjà une année. Mais ekomi na temps moko ou bien na période moko, mwasi atie calendrier na chambre. Est ce que yoyebi makambo ba calendrier na chambre, yo mama? Calendrier na chambre, calendrier elingi koloba nini? Tozalaka na bacalendrier na chambre mpe tokoki kotya bisika nyonso tokoki kotya. Oh, mama José, oyebi makambo ya calendrier te, mais na poto osango déjà epandani ya makambo ya calendrier. Mais calendrier, nayebi te atya yango mpo na nini. Eza calendrier, atia yango mpona oyo babengi ciseau. Ciseau kuna na poto, ciseau eza na impact ya kosakana te. Calendrier na kati ya chambre, bazobenga yango ciseau. Ah. Eh, mama na ngai ngalulaki tambal na Canada, mama Aop, femme sage, bâti sa maison. Mama ya yo yango wana, calendrier babengi yango ciseau. Zela na expliquer yo bien. Ntango bazobenga yango ciseau, c'est-à-dire ke mwasi atya badate na ye oyo bakoki kozala ke kokutana na mobali na ye, c'est-à-dire ke akoloba na ye mosusu na mwa moko mbala moko, mwa oyo mpe eya mbala moko. Yango bazobenga yango ciseau, c'est-à-dire akati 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 basentiment mobali, akati makambo oyo mobali alingi asala, yango bazobenga ciseau. Biso ciseau oyo toyebi eza kaka basizo oyo bakataka nango bilamba, basizo oyo bakataka nango suki. Bo ciseau ekomi lisusu na makambo ya chambre. Bamama poto, pardon, ekomi ntina makambo ya chambre, ekomi na ciseau kokangela bana. Ah, naye koyeba ciseau kokanga makolo. Yango wana ciseau. Bon, ah, ah. Wana ngai mpe omoni ndenge nazokamwa ata na bamama ndenge toteyaka, nazwi mpe sujet ya koteya nano nayoka wana te. Ekomi ntina makambo ya basizo, ezalaka te. Papa aza na pasi vraiment. Calendrier wana eza ke eyo mikolo oyo eza ya ciseau, oyo mikolo oyo nde azolibere. E mama, wana na nzela ya masanga oyo kaka normal na boye. Peut-être mosusu mpe eza na masanga, mais mikolo ekomi kaka système yango wana na poto balobi, mais eza na impact ya kosakana te. Mama yo, Même ciseau. Yo mama oyo ozosala eloko wana, zala mpe na soni. Muntu wana aza muntu, okoki kozala na niveau wana te. Bino bolekisi. Yo okoki kotya calendrier, okomi kokomela muntu mobali nde akoki kotya oyo. Mama, okomi kotya oyo mikolo na yo ya ciseau, oyo mikolo mpo na nini? Mpo batikela ota ya omela masanga bien, o batikela ota ya muziki. Oza na monoko koyebisa kaka muntu boyokani na papa na yo, olobi ke papa, lelo je suis fatigué, aza muntu akoyoka ke kotya bamakambo mibeko. Ata mibeko yango ya Moïse, boyebi ke bana Israele batombokaki mpe mpo na mibeko wana, baboyaka yango. Okoki kokóma na niveau wana te. Papa akozwa bacalendrier. Mama, atika biloko wana. Mibeko nyonso oyo ekweyisaka muntu. Yo oza mama oyo osambelaka, muntu wana aza mobali na yo, boza kaka mibale. Ntango yo ozotya calendrier ye mikolo ya ye oyo ciseau wana, mpo akende wapi? Mpo asala nini? Olingi obima nani na kati ya ndako wana? Tosi tosali baémission wana. Mama, bolimbisaka mpe bapapa, baza mpe bato. Okoki kozala na ndenge wana te. Nde omoni bapapa mosusu akomi mpe komela masanga, aya milalisi kaka bongo na sapato ye na biloko nyonso. Lobilobi o papa oyo oyo aza bien te. Mama, biloko wana vraiment bokomi kokende ndelo. Longola calendrier wana na kati ya chambre. Chambre eza sacré, mbeto wana eza sacré mpo na bato mibale. Même Bible elobi yango. Papa, nzoto aza nango wana eza nzoto na yo. Mama, nzoto eza moko. Balobi ma mariage, balobi 1 plus 1 est égal à 1. Yo soki ozobela, papa nde azobela. Yo soki papa aza na maladi, yo nde oza na maladi. Mama, bongo soki ozonyokola moninga mpo na nini? Nzoto eza ya yo te. Biso tomiyebi na banzoto te, bato bayebi biso baza mibali. Sikoyo ozopunir ye na modèle wana mpo na nini? Papa akoki kovanda boye, aya na souci nyonso, mwasi na nga koma kuna nini, otala calendrier te. Te mama, bongo te. Mama, longole biloko wana, eza na letomba moko te. Zwa temps ya kotanga mpe Bible, oyoka mpe Nzambe. Ata Bible elobi bongo te. Zala mpe femme sage lokola mwasi asunamita, mwasi oyo nalingaka histoire wana mingi, oyo azalaki na miso ya komona. Okoki kosala papa modèle wana te. Mama, na likambo nini? Aza mobali na yo. Nzoto oyo oza na ye wana eza ya ye. Soki azosenga yango ndenge nyonso, eza nzoto na ye, oza kaka mpo na kopesa ye. Et puis ntango oyo ozoboya papa, bozala mpe na dialogue na ndako. Oyebisi ye: papa, tala na raison mpe oyo eza valable te. Papa, nazobela o, papa, naza boye. Papa mpe ayoki, ayokeli yo ke na kanai na nko na motema mabe ya kopunir muntu. Biso na bango toza ndenge moko te. Botika bizaleli wana. Mama, 2018 eza, tozwa bizaleli ya malamu. Ndenge ngai nazoyebisa bino wana, toza na bapromesses. Ata biso bamama, soki tokobongisa, bokomona makambo Nzambe akosala na kati ya bandako na bino. Soki tokobongisa, bokomona makambo Nzambe akosala na bandako na bino. Nayebi ke mama Celestine Mulimbi na Strasbourg, mama na Owen, nayebi ke olandi mama José. Peut-être oza mpe satisfaite par rapport ya réponse ya mama José. Mais bino mpe basi oyo bosalaka bongo, mobali abali yo, abimisi mbongo na ye. Abali yo, quelque soit mpe boza na, na bosisi makambo nyonso ya libala te, mais soki oza déjà na ndako na ye, c'est-à-dire que ozodépendre na ye. Sikoyo okomi na système ya ciseau. Ciseau wana mpe suka kuna te, ekomi okita déjà ntina kini, mpo bato ya kini baenviaka oyo bino bosalaka yango. Botika mpe baide wana, botika mpe makambo bosalaka wana. Soki mobali abali yo, seke oza ya ye. Ndenge elobi mama José, bokomi mutu moko. Nzoto wana eza ya yo, ya ye mpe eza ya yo, mpe eza ya ye, hein. Boluka mpe kochanger, hein. Mama José, tozocontinue kaka po epesaki vraiment papa pasi makasi, epesaki papa pasi. Siko conseil nini okopesa na papa oyo ye elekeli ye temps wana mobimba système ya ciseau epai ya mwasi ne? Conseil nini okopesa ye? Papa azolela nde réponse na biso. Ngai nazolobela bapapa. Nayebi ke mama aza nyama te, aza mpe moto aliboma te mpo atya calendrier wana. Ekoki kozala na occasion ya likambo moko boye nde mama asali eloko wana. Papa, soki yo omoni eloko wana, zonga na chéri na yo, tuna ye bien: "Mwasi na ngai." Bapapa, bozala pene na maloba mpe ya bien à travers bapapa, bamama. Nga mpe nakamoka, papa mosusu balobaka: "Mwasi na ngai azoboya ngai." Na mbe eh, eh, eh. Seka oyebi kosolola bien te. Motu wana aza mwasi na yo, oza na nyonso oyo okosala mpo alinga yo. Me botika kanda, zwa calendrier wana, longola nanu, obengi mwa bana na yo. Mama José, na kati te, me babi na poto basi baza na priorité, privilège mpe ebele. Yango nyonso mibali ya poto babangaka na bango. Na chambre, mondele azalaka wana, tata polise azalaka te, bazalaka bango mibale. Chambre ezalaka ya bato mibale wana. Okiti epai mama, otuni ye: "Mpo na nini osali eloko oyo? Calendrier otieli likambo nini? Bakiloto oyo na bakola olaleli nango likambo nini? Mwasi na ngai, tala bisika touti. Oza mama bana na ngai. Ata oza na mabe, yo mpe osengi mama akoyoka. Me kozala kaka keko te, ndenge atie wana ye, nga mpe ozwi mpe pantalon otie te, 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 te. Bongo te. Nazosenga na bapapa, biso toza basi oyo, bino bobali tozalaka mpe peta, tozalaka motema makasi te. Mama tie calendrier wana, nayebi ntina atielaki yango à cause ya yo. Papa, oza kaka na oyo oyo osali, akotya. Aza moto aliboma. Banda bobandaki wana, olobi ke banda bobandaki aza kotya te. Mpo na nini atiaki? Oyebi oyo osali. Ntango oyindisaka nde boye kotona e bomonini boye te. Kende kaka yo papa, boza mibale. Chambre wana ezalaka bato mibale, basali yango mibale, bato mibale. Mpo na nini? Mpo bosolola bien. Otuni mama na maloba ya bien oyo ya ebandeli oyo oza koyebisa. Ntango mama aza kotanga wana, obandelele yango. Nayebi ke mama wana akolongola calendrier mpe akolongola ciseau, okozala à l'aise. Kozala à l'aise. Nayebi ke bosepeli ya mingi, bosepeli ya trop, mpo tokolemba te. Wana eza devoir na biso ya koinformaka bino. Toyebisaki bino, soki olingi otinda sujet na yo, osali voice, c'est-à-dire osali voix na numéro oyo eza affiché en bas ya écran na biso. Numéro wana eza numéro ya big boss, boss na biso Sibo Mutombo. Ye nde akomiselaka biso bamessage, ye moto akomiselaka biso basujet. Neti sujet ya lelo euti kaka epa na bino, bandeko na biso ya poto. Bino botindaki sujet wana. Soki kolobela bien, tolobeli par rapport ya deux choses. Premièrement, tobandaki na oyo etali bongo consommation ya masanga epai ya mwasi. Basi ya lelo bakomi komela masanga en excès. Wana eza kaka basujet oyo tozozwa, ezowuta epai na bino, bandeko na biso, babone na biso ya Congo Check Check. Deuxièmement, tolobeli bongo oyo ezali calendrier oyo tozobenga ciseau na kati ya bachambre. Mama José, tomoni ke tokomi presque na fin émission na biso. Par rapport ya deux sujets na biso tosololi lelo, okosala mwa bref na tous les deux sujets wana, opesa mwa conseil na bandeko na biso ya Congo Check Check mpe bato bapesaki basujet wana, bazwa réponse na bango. En tout cas, surtout likambo ya masanga ezopesa ngai mwa mpasi, mpo ngai nazomona bamama bamelaka masanga nde bakomaka lokola bazoba. Ezalaka masanga mosusu, mama, yo omoni normal, eza normal te. Kota mpe na mabondeli, osenga mpe Nzambe. Tala mboka oyo ya Mwabi ezalaki modi mpo na masanga oyo papa amelaka. Bana bakendaka komona mwana moko nde amonaka, me bato nyonso bazwaka etumbu ya likambo wana. Okozala na ndenge ya masanga wana, mwana mosusu asalisa, omoni yo oyebi te, nde omoni mwana mosusu akomi boyeboye, oyebi te. Osomodire mwana na yo na nzela ya masanga. Kota mpe prière, basali ya Nzambe baza partout. Osenga mpe basali ya Nzambe basunga yo na baprière, otika masanga wana. Masanga ezala limite, en tout cas masanga ezala moke. Moke moke nayebi ke okokoka. Tika masanga komi perdre, masanga moko ezanga sansa. Okomi lokola mutu moko soki nde nini eza malamu te. Ya mibale mpo na saison nayebi ke nalimbuli vraiment. Ba mama, ba mama na ngai oyo balandaka mama José. Toza bato, toza na makila, toza na mai. Toyebaka kozwa ba décision na biso moko mingi sans ko contacter Nzambe na biso. Kanda Nzambe soki ekiti ezalaka mabe, okomi koloba ngai oyo nasali nini te. Tango papa wana azolala na souci eza mabe mingi. Nzambe azomona yo muntu moko assassin. Limbisa papa, longola calendrier na ndako, fongola saison na yo, ozala bien na papa. Nayebi ke Nzambe akosunga. Makambo oyo nyonso tozolakisa bino ezowuta kuna. Ba papa bazoloba bino pe boza na oyo bokoloba. Papa yo pe muntu oyo osalaka mama mabe akomi komela masanga wana cause ya makambo oyo papa oyo osali. Zonga na ndako na yo, pesa papa mama à l'aise. Tala mama na yo, mwasi na yo, ozala na ye bien, mama akochanger calendrier wana yo oyebi ndenge esalamaki. Na saison wana oyebi lolenge batielaki yango. Ezalaki mpona esengo te, ezalaki mpona oyo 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 osali ye. Zonga kaka ndenge nauti koyebisa bino, bozala ndako na bino ezala na kimia, bozala soudé, bokomona loboko ya Nzambe oyo apesi biso bilaka. Mama aimait voka ba dollar. En tout cas mama nayebi ke oyoki, omoni ya yo yango wana, nabosani yo te, oza mwana na ngai ya motema. Nzambe azala elongo na bino, bolandaka biso, biso toza mpo na bino. Mama José, nazokende boye kende boye kaka bandako na bino ezalaka na esengo, ngai mpe nakozwa esengo mingi ntango bozolanda ngai, bozobenga nazoyoka esengo. Bolanda vraiment ba mama, tolongwa na masanga, masanga esaleli bato makambo ya mabe mabe. En tout cas botika masanga. Napesi bino mbote na kombo ya Nzambe na ngai oyo tofukamelaka butu pe moi. Merci beaucoup Mama José, tosepeli nayebi ke nga nazangi na makambo ya koloba par rapport ya Mama José, ba réponse na ye répondre kitoko, azalaki calme, expliquer makambo nyonso calme. Yango lelo pe tokotangaka kombo ba mama, ba papa lelo bolimbisa biso, bino bofanda nanu po lokola lelo tozolobela kama ba mama, napesi pe malgré oza nanu jeune fille, mais oza nanu mama Cynthia la patronne, hein, Angels, nayebi ke na niveau ya na niveau ya Paris esika ozali mbote, napesi pe mama Philo Esombo na Irlande, hein, na ngai nabwaka papa, mais eza jour ya ba mama, tobi tosolola mambo ba mama, nakosolola, nakotanga ata kombo ba papa te. Tosuki wana, napesi bino tout ba abonné ya Congo Check Check mbote, bo continuer soki eza émission ya social tokosolola. Émission oyo biso tosalaka ba tendance nyonso. Ba sujet na bino bolemba te, botinda yango na numéro oyo eza affiché ya mba ya écran na biso, tokopesa ba information. Nga na bino tokutani pe mbala sima. À la prochaine. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo. Chérie, on qui m'a mis en bambou. Eh papa, pourquoi il y a vraiment My bébé. My bébé, Meliti. Bébé, mais oui, c'est now. Bébé, Meliti. Bébé, mais oui, c'est Oh, tu bête, my baby. Bébé, mais oui, c'est now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo donc et ma paix tous abonnés donc bandeko na nga ya poto ya Afrique du Sud ya wapi tous abonnés Congo Check Check TV toko makasi Sibu Mutombo mobala mbinga pembe yoka ba lèvre lokola mafuta nzoi. Congo Check Check TV kitoko makasi misako makolo koloba te. Te.